L'histoire du jour na Dikina TV, la championa mbanda abomela nga mwana likolo ya jalousie. Abomeli nga mwana na ngai. Après 7 ans, presque 8 ans ya stérilité na libala, Nzambe apesi mwana. Ya kotiseli nga mwana na sa mabele, tokuleli mwana tokundi. Après 6 mois, presque azozonga mpona koya koloba kete mwana na ye mwana na nga azotungisa ye azotika ye kimia te aye kozongisela nga mwana na nga la champion baye kozongisela nga mwana nga na omona te mama tolandako masolo obetaka ekomela biso bandeko suivez l'histoire du jour tout se retrouver juste après la pub mokili makambo. Concept TV eye na Suède na masolo ya sika kuna okokuta mama na biso Afi Milambo mama masolo autrement dit Afi Show kuna okose retrouver théâtre ezali politique musique masolo oyo esungaka na vie théâtre mpo na bino baoyo bolingaka politike mpo na baoyo balingaka politike musique mpo na baoyo balingaka musique yaya awa okose retrouve s'abonne libokema massivement okozala desi te awa mwasi ya mayele nde akosala mosala awa ezali la femme na taille s mwasi na likukuma ya sexy ya yo so oyoka s'abonne mpo oyoka lolenge nini likukuma sexy ezalaka s'abonne massivement libokema okozala desi te afisho nde makambo afisho oza danze. Bonjour, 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 bonsoir, ça dépend l'heure à laquelle vous allez suivre la vôtre. La championne notre m'a dit, Dikina donné quand on était là. Kema Fumbe en direct de la Suède. Gros coucou na ba abonné nyonso ya Dikina TV partout dans le monde esika bozali. J'ai dit bienvenue na ba nouveau abonnés. Sentez-vous à l'aise. Ici c'est la famille, on parle de tous rien sans oublier les sponsors officiels ya Dikina TV. Mon vieux Benz Benzola mutuka ya talo 4x4 double pression ya Suède. Bana ya Congo, bana ya Afrique, bana ya monde entier, bana ya mokili mobimba, boyoka lisolo. Vraiment c'est du pétrin. Jimmy Makene, sponsor officiel de Kina TV. Bandeko. Ndeko na biso na kombo ya Marceline, alobi la championa, nga na bali na 1999. Mabota eza te. Mabota eza te na fingami tala kaka na Afrique so mobali amonana na mbongo wana likanisi te balofanda na limete mabota eza te 99 2000 naye kobota mwana na ngai na 2007 tala ekart ya mafinga ya kotyola oza na likanisi te oza na likanisi te la championa oyo ezalaka okomi omibosani oza lisusu na espoir te ke ngai nakobota na vie obima nzambe na ngai eloko nini bokei batali bino nyonso normal yo moko oyebi biso na afrika eza mobali te ke abotaka te mwasi nde yo nde okoboma nzoto okei bakotisa yo babimisa bakotisa yo bapare yo bakotisa yo boye bazongisa boye yo nde ozonyokwama ye kuna te mpo ye aza mobali donc aza sûr qu'il faut abota mais la champion na oyebi so nga moko avec le temps nakoma oloba na bike te nga na na problème te la biso mobali na nga na problème mpo moyebi ka mibali moko mobeta tolo soki osakana na nga na koya na mwana na ndako oyo atikala mpe koya na mwana te toyoka take oyo asente te la champion na mpo famille na ye nde bande kotyanga mosukusu famille na ye d'avance mama na bango alobi akoyela ye mwasi na ndako mwasi azoproduire eloko te kaka kolia la champion na nzambe mpe asalanga mabe asalanga mwa monene na ngai ya kobotama nazalaka na ngai mwasi mokie te sikoyo ntango yo ofandi na ndako na yo epai na yo moko tala kaka mwa monene ebakisami lisusu e nzambe c'est du pétrin kaka nde olobaka mama. C'est etchecheri etchechera, donc mafinga babokilo à suivre esila te. Ezalaka na basi mosusu la championne ata aza na baproblème akondaka te. Nga nazalaki baforme ya basi wana. Sikoyo bakoyaka kofinga wana ndenge oyokaka ata susi te, yo moto ozobota te, ozoya mpe monene. Mama, nzoka mobali akoma kobima na fille moko kaka wana to andofanda na limite. Mwa bana moko bakolaka na ba miso kaka paipai boye. Nga nayebaka te, nayebaka na ngai te. Basali bambula ye na mwana mwasi wana. Fille wana pa yebi ke te mobali na nga abotaka te ou bien aboti nanu te. Yo moyeka ba fille ya Kinshasa, ye pa azoluka na ndenge na ye azwa pe zemi. Kuna pe eloko te, epa na nga pe eloko te. La championne nalobi be na bali na de 1999. Naye koyeba ke fille wana a existaka na koloba na mine, pardon, na 2005. Na 2005 la championne oyo ezalaka mpenza ke boluki mwana, boluki mwana, famille elobi, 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 donc mobali akomi kobota bazele. Mobali akomi kobota bazele, akobima ozonga te, le mosusu 2 jours okotuna ye mpo na nini ozotuna ngai. Ngai nakokufa boye te, fo nabota. Donc mobali mpenza azwi mpenza bazele. Okomi oyeba ke te mobali na ngai azalaka na mwasi mosusu, malgré nao namona ye te, mais koyokaka kozoyeba pe te po bazalaki ebele ba makango. Yo moko otalaka ozobala, obali obota te la championne. Bayebi ke mobali atambolaka na mwa jeep, mosala malonga, amona na mwa dollar. Tu peux t'imaginer ba fille ya Kinshasa. La championne na 2007 ndenga nasimba mwana. Omoni oza na zemi na mobali ye moko ondima te. La championne tika mama makambo olobaka oyo na omona te koloba te salema te, oyo oyoka te koloba te kezala te. La championne oza na zemi me baondima te. Babi atie kotia po série wana ntango ngai Nzambe aye kovisite ngai, mobali akomi lokola mbwa kati ya singa. Soso ya ba bienvenue aosala nkoboye. Kindumba pende eyebani ko aobude yo kolamba ye akolia te, okosimba ye bo alingi te. Ozokende na kolele pa mama na biso pe ya son âme esika azali. Mama azoloba mwana kangaka motema, kanga motema, okosala nini mwana na nga, kanga motema esi tolie mbongo ya papa oyo, tika Nzambe alongiso esika wana, kangaka motema. La championne akotyolama. Ya, ya. Kotyolama, naza motu natambolaka na mwa kodenda na ngai. Mais naoyebi so la championne na change démarche ntango maboto ebanda koya te. Na change démarche nakoma kotambola, hein? Mwa rapide. Po bafinga ngai te, batyela ngai te na quartier ke kaka kodenda mwana, mwana aza te. La championne naye kozwa zemi. Nayebisi mobali. Mobali na ngai aloba, oh, bongo zemi yango libumu eza kaka ndenge ezalaka boye. La championne libumu evimba, mais mobali aomona te ke libumu evimba. Na osimbise mpenza mwana obeta, mwana aobeta quoi. Na osimbisa mobali, mobali aloba te azoyoka te. Donc il était tellement, tala déjà mutu déjà azwi image wana tie na mutu na ye ke nga na kobota te. Nga mona omona libumu na nga ke ezalaki boye te. Nazo obligé kotuna même mobali, papa, ozomona te ba poitrine, tozomona te ke nzoto échanger. Hein? Nini na échographie yango, mama mobali azondima te. Donc mpo na ye ezaki mpo akalme ngai mpo akomaki mpenza mobulu. La championne mo mpo oyebi zemi ezongaka nsima te. Zemi ezongaka nsima te. Na accélé aussi, na mati na prière, na tomboli vie de prière na ngai, na kobondela la championne, na bande soki okipa mobali te. Na ye kobota. Nzambe apesi nga mwana. Ai, la championne, mwana ye. Mwana kitoko ya mobali. Suki elingama lingama. Na yo koyoka ngo nde papa mobali na nga mpe azalaka na mwa basuki moko, neti ba genre. Na yo koyoka ngo pa bokilo na ngai, oyo aboteli nga mobali, mama na ye. Sentiment tellement komema koko eleki. Kasi papa na ye mpe azalaki kaka boye na bomwana te, oyo okanisa mondele me ya mwindu. Bandeko, la championne, tozongi na ndako. Nabandi kobokola mwana na ngai, nabandi kobokola mwana na ngai. Mobali pe eloko ebandi kobimisa libanda ezalaki kozanga mabota. Ngai na yo toyebi te. Akomi kodimine dose ya bolingo ande kopesa na libanda. Po abande kokende lokola, donc ezwi, ezwi, esika mwasi akokangama na zemi, akangami na zemi. Po deja esi azwaki appui ya ba parents na ye. Donc ngai soki kaka mwasi ya libanda la champion azwaka zemi pan, yebaki donc balingaki baya na mwasi wana na ndako mpo mobali ande koloba yango. Mama ake koboya basi wana, fille moko ye nde aza auteur ya makambo nyonso tu, ye nde aza auteur ya champion. Na opesa ye kopesa nkombo na ye, nkombo na ezalaki Jama. Jama nkombo na ye mpenza, Jama nkombo ya la fille. Ande kobima na mobali na ngai, basalaka ata ba 3 ans, 4 ans selo mobali na ngai ya championa. Mwana azopusana, mwana ngulumi, bebe na ngai atambolaki bien avant, atambolaki bien avant. Mwana moko alingaka nzoto te, la championa. Tala, ofandi babula ebele na libala, ofinga motyolami, ozobota te. Siko ntango yo oboti mwana moko, baolinga nzoto te, alingi ye moko asimbasimba. Donc mwana ayekola konguluma avant, ayekoli kotika maboko avant 10 mois et demi. Mwana na nga tambola avant kokisa une année. Donc vraiment asalaki esengo na nga. Yo moko oyebi kaka libota soki efongwami, mama, libota soki efongwami, efongwamaka mpe. Donc mwana oyo kuna azokokisa nano une année, libumu mosusu déjà, la championne. Topamboli Nzambe. Nayebaka te, la championne, mwana na nga fièvre kaka. Ange na ngai esika azali, bebe na ngai oyo ayaki kolongola ngai mawa, apesa ngai espoir esika na ndoko kana espoir te, la championne. Atala kaka ko mobali akomi mobulu. Donc mwamba ezoliama par hasard ntango bowande koluka mwamba. Donc soki baperiode ebandi, donc na yo na mobali bozokalkule ke te sikoyo bokobanda wana mikolo wana ka yango na yango, yango na yango, la championne. Ntango wana kutu se mikota te, mais ntango mobali aye kokóma soso ya babienvenu, mobali aye kokóma nani oyo, donc gynécologue ya basi, kokendaka koluka par-ci par-là esika nini akobotisa mwasi oyo, nde esika Nzambe aye kovisite. Tala bolamu ya Nzambe. Ntango kutu donc oyo ya par hasard nde, la champion na ngai, nazwa zemi, nde nazwa zemi. Lokola mpe natikala kozwa zemi te, natikala koyeba te mama oyo abotanga nde mama. Tana omona babi te, faut ezala zemi. Eh, la champion, yo mokolo nzoto bayebi so faut ezala zemi, mozondima te, obila miso makanisi na nga. Nakende hôpital, baconfirma nga, la championne, mwana na ngai atambola, makambo nyonso tu. Mwana asalaka fièvre moko ya mokie, asalaka fièvre ya mokie. Heureusement mwana wana akufa na maboko ya papa na ye, akufa na maboko ya papa na ye. Alingaka mpe mobali na ngai, alingaka papa noza likanisi te. Nde ezalaka mwana asali fièvre, nde ezalaka mwana kingo mwa kolembalemba boye. Papa na bango awutaki mosala, ezalaki vers ba 16 16 30, okomaki ata 17 heures te, la championne. Namonaka journée wana, okanisa neti naomona yango neti naotala télévision boye. Nayebi te, peut-être après 50 ans ndenge na kobosana baimage oyo. Mobali na nga, papa na bango azwi mwana, papa na bango azalaki torse nu, azwi mwana tie na tolo na ye, asali neti azongi nsima mokie na divan na bango, mwana na tolo, banimbi mokie, la championne. Nga kuna na osalasala misala na libanda, naluka kaka mobali nanga: "Ah mama, ya na kotala mwana." Mwana oréagir te, la championne. Mwana alali, me omoni miso ya mwana eza kaka pembe, mbuma ya mwindo ezomonana te. Ah, na ndenge nini? Tobongami, tokende hôpital, tokende hôpital. Mwana opema ya sese kobota mpe ya liboso, la championne. Nano nakufela mutu te, nakoyeba pe te. Donc eloko tozomona kaka, ah, mwana aza ya kolemba mpo miso ya pembe ezomona, me ya mwindo ezomonana te. Donc oza na beza kofongola lisu te, la championne. Ozomona mwana alali, me kaka miso ya pembe nde ezomonana. Tokimi na mwana na hôpital, leta basimba moko, oyebi hôpital na biso ya Kinshasa, leta basimba, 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 la championne, mwana akufa, mwana akufa. Ngai tala mokili mabe, tala motema mabe ya bato, la championne. Basemeki bato balobaki te nakendaki kozwa mwana wana na ndako ya nganga. Eloko nganga apesaka ewumelaka te, la championne na nga. Oza na likanisi, nayebi mpe te. Namonaka neti mobali na ngai andimaka barumeur wana. Bokilo na nga accélera ngai, meka kobeta na osete na bamama bokilo. Mwasi ya mwana no aza mwana na yo. Bamama bokilo e ezalaka nini na kimotema mabe na bana baninga yango? Bana na bino bafandi mabala malonga te, eh? Tala, ozobalisa bana te likola ya motema mabe. Ezalaka nini? Eloko oyo olingi basala o te, kosala mwana moninga te. Tozoloba lelo biso toza bamama, lobi kuna tokoma mpe bamama bokilo. Ezalaka nini? Tozomilokota masumu ezanga moto na makolo. Mama na biso Marceline alobi la championa, baselanga nakota ndako ya nganga, naloba bango na famille na bango bakufelaka mwana age wana te. Hey, la championa, nzoka ngai innocent moweyi, moto akotisi liwa na ndako, papa na bango, mobali na nga, mwana na bango, kindumba na ye kisosa bienvenu nde ye ekotisa liwa na ndako. La championa, nakomaki na zemi ntango mwana akufaki, nazalaki deja na zemi. Dieu merci, Dieu merci, parce que ata ntango famille ya mobali na ngai ezolobaloba, ntango naolela ye moko, ntango aoya kobondela nga, mobali na nga, tika nanu boye, oza na zemi, tika nanu kolelalela boye. Na mama na nga mpe ayebaki nazali deja na mokumba, elobami mpe na matanga nde sikoyo mpe kaka mwa baechange de parole. Ah, moto akende kozwa zemi na ndako ya nganga, oyo mpe lisusu zemi kaka ngo ewuti na ndako ya nganga, soki ezalaki ya ndako ya nganga elingaki kozala ndenge nini? Mwa baechange de parole, donc bato bayebaki ke nazalaki na zemi. La championa, nga nakunda mwana, nakunda bebe na ngai oyo akopesa ngai espoir na vie ke zemi. La championa, eza kaka nde tolalaka na mobali te. Soki Nzambe akalkile ke ezala, ekozala. Mpo soki na oyo ngai nasala na mobali na ngai omoi pendant 3 première année ya libala na biso, nayebi biso la championa, tolingi ozwa ata baparent bana 12, eloko moko te, eloko te. Me ntango kutu ozokanisa, ata tozosimba, mobali alingi na ye te, kutu neti neti te, nde wana wo wo tokunda mwana 1 mois, 2 mois, 6 mois. La championne, omoni nde olobaka oyo omona te, koloba esalema te, oyo oyoka te, koloba ezala te. Naobengo na mobali na ngai, okozwa ye ayebisa yo mpe. Bandeko, nasololi na mobali ya papa, mama na biso Marceline, oyo omona te, eh, koya na koloba te. Yo ozwi na ngolu ya komona makambo ya mabe te, mais eza na bato bakutana nango, oza na likanisi te. Soki oza abona Diki na TV, bato nyonso tutu nde balingaka kozala noli, bamisusu bandimaka meme ke te. La champion, ayokisanga mongongo, yokisanga mongongo. Mama, papa, na mokili oyo ozalaka kaka yo moko te. Na mokili oyo kaka baoyo ozomona na okanisa te ke nde bango bazali nzete oyo ozomona wana. Eloko nini elobiki eza nzete? Mama biso Marceline alobi la championne, baye babeteli nga porte, baye kobetela nga porte na nde kobonga wana, kende kilo, ezalaki ba 8 heures. Nani? Jeune fille oyo ngai nayebaki deja akomi kobima na mobali na ngai. Natuna bi o oh, esika bokutanaka, bokutana lisusu te, oyo kolanda ye awa o te. Ya Marceline, ngai kaka nayebisa yo vraiment, ngai nakokoka lisusu te, naye kopesa yo mwana na yo mpo azotungisa ngai, azotungisa nga mwana ko mwana. Mama biso Marceline azokita ye te, akangami ye, aye kotika molimo ya mwana esi bakunda. Na championa nese nalobi, tala, pardon, longola nga na buzoba wana, mpo makambo ozoloba nga nayebi yango te. Molimo ya mwana na nga eza na cimetière, oyo ozoloba wana aza mwana na nga. La championne, moto insista, azoyebisa nga kutu ndenge aza awa, aza na mokongo na nga. Bandeko, moni ntango la championne azwaka masolo, nga nayebisaka bino, nga moko natikalaka. Natuni mama na biso Marceline, bongo yo omonaki mwana? Nalobi, alobi la championne, namoni mwana te. Ye azoyebisa nga kaka ke aza na mokongo na ye, akangami, aza kokita ye te, yango aye kozongisela ngai ye. La championne, soki namonaka mwana na ngai, nayangi nazwa ye, me na misu na ngai ya bomoto boye, ngai naomona mwana te, naomona mwana te. Nde abandi kolela wana, abandi kolela. Nabimi mpo nabenga mama moko ya mokolo, azalaka en face na biso. La championne, nzoka ye la fille ayaki na nani, na bato baakompagnaki, bazalaki au total 4. Bazomona nde bakobanda likambo te, bazomona nde bakokɔta na kati ya ndako te, lokola ye moko azali mpe mwana ya nde koyoka te, fale ye moko akende odepose molimo ne. Bandeko, mokili makambo. La championne, naki obenga mama wana, mama nalobi, sikoyo biso tozomona mwana te, tokozwa mwana wana yango ndenge nini? La championne, nabengi mobali, nalobi, yaka koyoka makambo oyo eza awa. Un tel aye, aye kotikela ngai molimo ya mwana na biso esi tokunda. La championa. Natindi bana moko banda koteka unité, napesi ye 20 $, nalobi kende mata moto, kende obenga mama, benga na grand frère na biso ya mokolo, baya noki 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 noki. Mwana wana akangi biloko, ake kobenga mama. La championne, tofandela makambo nde na esika wana. La fille aza kolela, akenda kokotela nga ndako ya nganga, mpo ntango nga nazwi zemi na boti, mobali ase retire, alobi ke te, alingi lisusu te bavie wana. Andaki kosala yango juste ele miso mpona koluka mwana lokola mwasi nesi aboti. Donc vraiment alingi azonga na vie normale, vie oyo ya awa awa azokoka lisusu te. La championne, lokola mwana nde ayaki kosangisa ngai so nga na mobali, lokola mwana oyo tobotaki, ye nde azongisaki papa bango na ndako. Nde mwana mwasi, la championne, mwana moke, mwana moke oyo akokaki kozala ata na mobali na ye ye moko, nabiki haha, nani aye kolongola nga mobali? Ye mwana wana, mwana nefo akufa, mwana nefo asala nini, akufa. La championne, omoni moto soki afongoli porte ye moko, ntango azokende akushe awa, akushe awa, nde bakotaki na nzela ya mobali na nga. La championne, na nzela ya nini? Ya mobali na nga. Mobali na nga na ndako oyo aluelaki mwa la fille wana, banda kofanda na baninga na bango, ye likango natuni ye: mwana na bino nkombo ne nani? Par exemple, apesi nkombo, alobi mwana na biso nkombo na ye Jael. Abi Jael, nkombo makasi Jael yango ekomamaka ndeni? Koma nanu. La fille, bandeko, azwi mwa papier moko na stylo, apesi mobali na nga, papa ya mwana na ngai, akoma nkombo ya mwana ne na papier, mpo ndenge aza koloba azocomprendre te. La championne, nde mobali na nga akomaki Jael na papier, nde la fille amemaki écriture ya mobali na ngai na nkombo ya mwana na biso, akenda nango na nganga, nde yango ekoza liwa ya mwana. Mokili makambo, bandeko, le terrain mabulu, l'arbitre ekolo. Bapapa mingi bafungolaka porte likolo ya kindumba, surtout kindumba, ozofongola porte, ozoyamba bapetite sœur kuna, bazolia na sese. Papa, okoboma mwasi na yo, akokota na mabele, Nzambe akotangela makila na ye likolo ya motu na yo, parce que akufi mpo na yo, akufi mpo na kindumba na yo. La champion, natikala monoko polele. Nga bafingi nga, nakenda kobota, koluka kobota na nganga, nzoka ye moko mobali na nga nde azala auteur. Mobali alobi: oui, naza koyeba jour oyo nakomaka komba mwana na papier. Abi oui, ntango okomi komba mwana na papier, nde nakendaka na nganga, napesi nganga, nde nganga asalaki baincantation, mwana ya kokota na liwa. Me nazokoka lisusu te, nalalaka te, moya kokitisa mwana eza te, heure nyonso azotungisa nga. Aye kotika mwana epa na biso. La championne, mobali na nga abeta la fille double, nakanisa ekuta kobukana na oyebi ke batombola ye double, akita na bacarreaux. Heureusement bato bazalaki, basali nini? Bakaboli, babengani bango. Ngai naokamwa kaka na mawa na miso, na bandi so kolela, nabandi kolela. La championne, fille wana ntango akendaki, toyaki koyoka après 5 jours mwana mwasi anakufa. Mwana mwasi akota mabele après 5 jours. Alobi nini? Bebe na ngai ya moke ya inane aotike te, bebe na ngai ya moke ya inane aza kotungisa ye, bebe na ngai ya moke azokita ye te. La championne, baoyebi so mwana no ye mozomona te, akomaki neti mwa toki, bozomona te, ye azokita te, yango naye kotika ye. Limbisanga, natikeli yo mobali, ezalaki ka jalousie. Ntango mobali yo ozwi ze moboti, mobali asundoli nga na bike te, azongi epai na yo mpo yo oboti yango. Tosala nini? Tobomaka mwana yango, mpo nga mpe na nde koluka zemi, zemi eza koya te. Tobomaka mwana yango mpo mobali azongela nga. Nde babomela ngai mwana. La championne, lelo Nzambe apambola biso, toza baboti ya bana 4. Naye kobeta lisolo na nga na mobali na ngai, makambo ekoma likango, akota na bilanga na ngai, abomelanga mwana. Kozanga Yesu eza likama, mama. Nayebi te soki ndenge nini, soki ndenge nini la championne, mpo na nde na nga kobondela mpe, me nayebi te eloko nini arrivaki. Me kaka nde bato balobaka, me basala Nzambe ke te, Nzambe apermetaki. Soki Nzambe apermetaka te, olingai mpo oyeba te ke likambo esalemaki boye. Omoni te ke ya bomi akoti mpe na mabele. Nzambe azalaka na makambo na kosala makambo. Nzambe azalaka na makambo na kosala makambo. Yo na mbali na biso balingi bofanda kimia te. Ntango likambo esalemi, mobali akomprendre ke mokili eza mabe, omoni te. Achange, la championne, mobali na nga change. Mobali na nga changea. Mobali na nga azalaki tireur. Depuis mwana kufa, lelo tokoloba na 2020. Ye moko azogere, alobi nanu atikala koyeba lisusu nzoto ya mwasi te. Papa akoma sango, papa akoma fidèle. Hey, hey. C'est du pétrin. Bandeko, papa akoma fidèle. Bikoma koma. Koma na komba mwana a. Bandeko koyeba ndenge nini? Aza likangu ne. Plus de 3 ans babimaka na mwasi, afutela pe mwasi ndako. Afutelaka pe mwasi ndako. Oyeba ndenge nini? Ntango amoni ke kuna bi te, ifo nasala mabe. Ba papa, ba mama, tozala nini? Tozala sage. Infidélité efongolaka porte. Efongolaka porte na ndenge ya mabe. Tala papa na biso, mwana na bango liboso akota mabele likolo ya mobali. Mokili nde elobaka, elobi ke te mama akende kozwa mwana na nganga. Nzoka papa ye moko molimo na mwambe kotungisa ye, molimo na kindumba, molimo ya sosa bambi eveni awa awa te. Alala na ndako te. Encore kozala na mobali aa na jeep, aa na mbongo na Afrique ya likama, soki ayebi Nzambe te. Ozala nde na bambanda chaque coin ya avenue. Oleki boye baseki yo, haha, c'est du pétrin. Ozongi boye, haha, le terrain mabulu. Oleka kote, he, le ballon dimi. Pasi kaka. Mama biso Marcelo alobi, beta lisolo. Omona mokili nde eza mabe. Oyo oyoka te koloba te ke ezala te. Baya kotikela nga molimo ya mwana na nga. Na omona ngo te, na ozwa ngo ndeni. Me nga nayebi ke nakunda mwana. Ye azotambwa na molimo ya mwana la championne. Tala kaka pasi na motema, na mitunaka Nzambe, mwana ngo aza wapi? Azotelengama na lie ya toma eza ndenge nini? La championne, so na mina kanisa motu pasi, okobanda kolela na bike te. Nzambe simba motema na nga, pesa kimia. Lelo eza bambula eleki, yango nalobi napesaka témoignage, napesa témoignage ekomela nga na vie. Autant des années ya stérilité, na nzela kofongola porte, diable akota aboma mwana na biso. Vraiment bandeko, nayebi te naloba nini. Donc lisolo yango eloba d'elle-même. Ba gros bisous na bino nyonso bokolanda ngai. Aimez, partager lisolo na papa moko oyebi aza na molimo ya bienvenu, na mama moko oyebi aza na molimo ya bivens. Oui, parce que eza kaka mibali te, eh? Na basi na mibali, bandeko, émancipation bisika nyonso, totikali nsima te na kindumba na infidélité mpe tokóma nango. Oui, bamama, bolimbisa ngai awa ya nzeta masolo, toloba mpona kosala nini? Tosungana, mpo ntango tokobeta kaka kote moko, c'est comme si ke biso eh, eh. Biso mpe toza basoso ya babivens, mibali basoso ya babienvenu. Ntango ozosala bongo, yeba conséquence nango ekozala si je savais. Surtout eloko wana, phrase wana, si je savais, ememaka tension, ememaka makambo ebele ebele, sukasuka ntina AVC. Tomeka koevite yango na vie. Ba bonne journée na bino. Aime, partage, kozanga surtout kosabone te soki nano osabona te. Tokutani mbala nsima na ba émission mosusu, bandeko. Concept TV eye na Suède na masolo ya sika. Kuna okokuta mama na biso Afi Milambo, mama masolo, autrement dit Afi Show. Kuna okose retrouver théâtre ezali, politique, musique, masolo oyo esungaka na vie. Théâtre mpona bino bao bolingaka, politique mpona bao balingaka politique, musique mpona bao balingaka musique. Yaya, awa okose retrouver. S'abonner libokema massivement, okozala déçu te. Awa mwasi ya mayele nde akosala mosala. Awa ezali la femme na taille S, mwasi na likukuma ya sexy. Ya yo so oyoka, s'abonner mpo oyoka lolenge nini likukuma sexy ezalaka. S'abonner massivement libokema, okozala déçu te. Affiche nde makambo afi. Akatomeko ashilele bakaswa lusambo sakumukasole tokimane tolangane analengo watetela tokimane tolangane ana okusu meme. Tokimane tolangane. Chwateka lumumba ketole. Tokimane tolangane.